Jael nabengi yo 3 fois. Matoyi elekaka mutu te. Matoyi elekaka mutu te. Yo nde faut gerer batu wana. Jael. Jael. Jael nolinga lelo ntango osala live na 23h30. Otie 23h30 mpa biso ezala minuit 1h 2h noza ya olala. Mais ntango na olamuka otanga nkombo ya camarade ya Koffi oyo obimaka na ye mpo nga nayebi ye. Toyebani. Soki otangi ye te, faut ozala clair na maloba no. Soki otangi ye te, nga lobi na 9h na oya otanga kombo na ye. En tout cas, c'est très nalobi eh, au-delà ya ba jeunes na biso, jeune kobokola mwana eza nde kobokola eleki kobota na pasi. Jeune obokoli bana te. Nabenga yango ngolu to basali yo mabe ya otika obokola bana no nyonso mibale te fa obokola bana oyeba nde kobokola mwana ko eduquer mwana ndenge eza pasi kolakisa mwana ba valeur niveau eza pasi moko lelo na monde ekomi meme dessin anime ya sex tape eza Meme dessin anime ya basi na basi eza niveau kobokola eza pasi. Jael non wana nini succès to posa oloba tu as deborde mutu nyonso oyo ayebisi yo ke otuti bordure je oke na ye bien moto wana alinga yo te alinga yo meme pas journée moko alinga yo te Germaine mobali yango lobi ke nga mobali nanga kipa makambo ya réseaux sociaux te ayebi jeune oyo a 12 ans tozala na ye c'est faux elle t'a jamais aimé déjà tu es un homme marié omoni Koffi Olomide wana même ba parents na biso bolinga bango bima na Koffi Olomide te mpo kindoki ya Koffi Olomide kitati wata ya Koffi Olomide tobotami tokuti mama biso babeta lisolo nango Tobotami tokuti ba parents na biso eh nga mama biso akufi na 60 ans bazobeta kindoki ta kofi tati wata abongwanaka tati wata oh, soki obimi na ye mso obimaki na ona akram mso obimaki na nani antoine bato babimaka na bango na ye te antoine bato babimaka na bango na antoine te antoine akwepa bobima na bino na antoine akwepa te mais orespecte na fali yango te To tobenga conseil wana bapesaki yo na live ezalaki mikosa leka. Jeanne kobima deja na Koffi eza eloko ya lokumu te. Koffi Olomide kobima na ye deja eza eloko ya lokumu te. Mais Jeanne comment lelo oyo yo ondima ke makambo nanu alobaka ezala ya solo? Eh prophète wana nani? Oyo aza mission ya Koffi JF Ifonge. Mais yo osala ba emission ofinga JF Ifonge ti. Tango camarade no Fivette aza oloba nde Koffi abimelake na butu nde abimelaka bino nioso ba danseuse azalaka ko coucher na bino lokola ba mari de nuit osala ba emission o nie yango osala ba emission o nie yango kanisi soki oye ko decrire biso bolumbu ya Koffi nde Cindy aboyi Koffi kanisi soki oye ko decrire biso bolumbu ya Koffi Nde Cindy aboyi Koffi. Respecte ata mama oyo ateka kwanga po abokola yo po afutela yo mbongo ya minerval oke. Abima presque na mokili mobimba ti. Moto olingi obetela tolo. Ah! Abima presque na mokili mobimba ti. Moto olingi obetela tolo. Ah! Po congolais na olinga mona olingi na ote po nayebi te soki aza gaulois ye soki aza warrior ye soki aza spiritas nde ekomeli nga na ba donc omoni oyo abengami congolais na mi africain nabwakami na chinois mais chinois yanga molai nabwakami na chinois eh boye te ma chérie Non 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 tu es allé trop loin oke sika moko boye ko komona yango esprit te en tout cas bato bayebisi otuti bordure balinga ko te omoni mutu nyonso oyebisi otuti bordure osololi otuteli via na bordure ali oh, kobima daya na Koffi eza eloko ya soni bato mpo obima na Koffi te obima na Akram nde balobaka kuna obima donc ndeti nga kutu e congolais na olinga te nakoma makango ya chinois ndeti nga kutu e congolais na olinga te nakoma makango ya chinois Antoine Agbepa mobima na bino na ye te Antoine Agbepa ye mosusu kaka alia moto azwa obima na ye mikolo Cindy moto ako Cindy na asala ata ba 10 abimaka kaka na na Antoine te mikolo nde okoma obima na Antoine Antoine oyo wapi mobima na ye eh baboti na biso kutu babangaka Koffi eh En tout cas, tokoma ba yanke na likambo yango. Vie ma chérie, nayebisaki yango na privé. Koloba bêtise eza ki yanke te. Vie ma chérie, nayebisaki yango na privé. Koloba bêtise eza ki yanke te. Yaba te okosala soki obenga yango ki fanatisme to to buzoba haut niveau. Tala basi ebele bana oyo olobi wana ya se wana elekisa mopao bobala mpe te so olekisa mopao seke eloko yango elekisa mibali nyonso seke yo sava sava ifaki bozwa kamere moko babala bino na 100 ngombe tanke kaka tootula biso nyonso eh Ma chérie. Video na ye wana nango te. Wana na photo na ye te nde camarade no Karine azalaka nde nango te. Video na ye wana nango te. Wana na photo na ye te nde camarade no Karine azalaka nde nango te. Silama Jael. Silama Jael, silama. Eloloko oyo oza ozoya na makambo mama. Eloloko oyo ozoya nango olakisa mokili ke yo yanke olakisa mokili ke yo nde oyo ba betise baloba betise liboso no baza balongola bilamba liboso no na internet awa baza moko te azwi kamere. Na micro libre oza libre loba ndenge olingi kasi kofinga te po Jemima Ibele alobi eh Awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Bonsoir, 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 bonsoir. Je suis la RTMC, je suis la maman de Stefano. Euh, RTMC à ma page. Nazawana, Nafer, Jaël Show et Kofi Olomide, Fally Ipupa na kati. Donc, euh, Fally Ipupa, Jaël Show, Kofi Olomide. Jaël. Jaël. Jaël nabengi yo trois fois. Matoi eleka motu te. Succès. 2000 personnes en live. 5000 personnes en live. Yo nde faut gérer bato wana. Jaël. Jaël. Jael nolinga lelo ntango osala live na 23h30 otie 23h30 mpa biso ezala minuit 1h 2h noza ya olala mais ntango na olamuka otanga nkombo ya camarade ya Koffi oyo obimaka na ye mpo nga nayebi ye toyebani soki otangi ye te. Faut ozala clair na maloba no. Soki otangi ye te, nga lobi na 9h na oyo otanga kombo na ye. Wana sujet alobi na 9h, camarade ya Koffi. Nayebi kombo nayebi ye, oyebi ke nayebi ye. Na ye oyo anyuku, oyo soki nde olobi wana eh. Soki lobi na na live na 23h30 soki otangi ye te nga na oyo otangi lobi na 9h nakomi deja na souligner lobi na 9h oyo otanga ye Jael. En tout cas, c'est très nalobi eh au-delà ya ba jeunes na biso, jeune kobokola mwana eza kobokola eleki kobota na pasi. Jeune obokoli bana te. Nabenga yango ngolu to basali yo mabe ya otika obokola bana no nyonso mibale te fa obokola bana. Oyeba nde kobokola mwana, ko eduquer mwana ndenge eza pasi, kolakisa mwana ba valeur. Niveau eza pasi moko te. Oyebi na vie il faut kosala en sorte ya nanga Lexus azoyebisa nga à tout moment. Même quand tu fais des bêtises, fais en sorte partout où tu seras, pas respecter moto a éduquer yo. J'aime va pour nga modèle on nyokwama na ko éduquer mwana. Kolakisa ye nini faut asala na nini faut pas sala. Lelo na monde ekomi même dessin animé ya sex tape eza. Même dessin animé ya basi na basi eza. Niveau kobokola eza pasi. So moto abokoli yo, aza mama no, aza mama no te. Linga ye. Parce que ko eduquer mwana, kobokola mwana eza pasi. Lelo tokomi mikolo, ba parents na biso balesaka su biso te, balatisa biso te, mais faut to respecter bango. Jael, respecter mama ya bino na papa ya bino. Pona ndimi te ke ba camarades nyonso mama ya bino bakufa. Oza na mama na papa na mokili, nga kutu nde na boye na mama te lelo. Mais même mama biso na kunda, faut na sala en sorte que nde tosala ba bêtises na biso awa. Nde topotanaka. J'espère que au-delà ya ba matumboli na nga bato soyebi ke nga naza éduqué. Naza éduqué. Moi j'ai réussi l'éducation. Biso kaka bana nde ya mo tolekanaka na biso mais nga naza éduqué. Pe mama na nga na sa mabele na olinga te mwana omale na kokango te na otie na soni ebele. Jael, non, wana nini succès to poso oloba. Tu as débordé. Mutu nyonso oyo ayebisi yo ke otuti bordure j'aime okende ye bien. Mutu wana alinga yo te, alinga même pas journée moko alinga yo te. Même pas journée moko mutu wana alinga yo oyo aconsidera yo. Germaine mobali yango olobi ke ngai mobali nanga akipa makambo ya réseaux sociaux te, ayebi jeune oyo a 12 ans tozala na ye, c'est faux, elle t'a jamais aimé déjà, tu es un homme marié. Il y a des hommes mariés oyo mpe aza na makango parce que mwasi a refleta image ya mobali. C'est très important, surtout biso basi tozala na bato oyo tobangaka, bato oyo tolingi osala likambo réfléchir ke na vie, c'est très important ozala na motu moko ozobanga koperdre ye. Jael, tu es allé trop loin. Omoni Koffi Olomide wana, même ba parents na biso bolinga bango bima na Koffi Olomide te po kindoki ya Koffi Olomide, kitati wata ya Koffi Olomide, tobotami tokuti mama biso babeta liso na ngo. Tobotami tokuti ba parents na biso eh, ngamba biso akufi na 60 ans. Bazobeta kindoki ta Koffi tati wata abongwanaka tati wata. Oh, soko obimi na ye, soki obimaki na wana Akram, soki obimaki na nani, Antoine bato babimaka na bango na ye te. Antoine, bato babimaka na bango na Antoine te. Antoine akwepa, bobima na bino na Antoine akwepa te. Yo soki mpe Aris na bloqué, kosalisa ba te na blague te. Ba bino kolinga kobebisa ba vie ya bato ti. Bona ba faux compte bino boti bopusaka bato na mabe. Longwana conseil ozopesa yo wani boma mutunu. Jael, olekani. Olekani ma chérie. Oh, j'ai loin esprit to kiyanke. Mais on respecte na Fally yango te. Toto benga conseil wana bapesaki yo na live ezalaki mikosa leka. Toloba bongo bali alobi ba insanité oyo olobi te. Koyeba te ke bakali Koffi mutu atindi ye po nde totie exemple nga nde naza boye nasalela Virginie Manganga ba emission na tumbola ke na na mutu te atinda nga nasalela Virginie Manganga ba emission nga moko kaka nasepela na nga na ye te to asali likambo na ye nga ya Virginie okosi ya pape kivuvu zemi nayoka kaka na réseaux sociaux mutu moko te atinda nga. Supposons que bakali Koffi mutu atindi ye c'est bon. Jeanne kobima dejà na Koffi eza eloko ya lokumu te. Koffi Olomide. Kobima na ye dejà eza eloko ya lokumu te. Mais Jeanne comment lelo oyo yo ondima ke makambo nanu alobaka ezala ya solo? Eh prophète wana nani? Oyo aza mission ya Koffi JF Ifonge. Mais yo osala ba emission ofinga JF Ifonge ti. Tango camarade no Fivette aza oloba nde Koffi abimelaki ye na butu nde abimelaka bino nionso ba danseuse azalaka ko coucher na bino lokola ba mari de nuit. Osala ba emission o nie yango? Osala ba emission o nie yango? Lelo po Bakali afingi yo oui yo kanisi oye o decrire biso mutakala ya Koffi nde Cindy aboyi Koffi? Okanisi soki oye ko decrire biso bolumbu ya Koffi nde Cindy aboyi Koffi? Ma cherie zua zala na place ya telespectatrice wana mwana na yo ya liboso j'espère akomi na 12 ans ou 10 ans tya ye avandi aoloba makambo oyo oloba non ata nga nene na olinga na nga te Stefano na nga ayeba ke yo oza camarade na nga jamais na vie jamais jamais mwana aka nde nazo eduke na pasi boye nga moko jamais jamais j'ai ko eduke respecte ata mama oyo ateka kwanga mpo abokola o mpo afutela mbongo ya minerval oke classe un moment na vie so olingi osala likambo fo ozala na omoni nga nde naza boye naza kutu ta na bande bamembre ya famille na nga te jour naza kosala balive na nga boye namoni bayaya camarade na moya nes 15 kusu akomatela nga na live nakokatela komi kaka kosekaseka mpo ayebi nga na mwa moke na olinga na nga mona nga na baeta na nga oyo nasalaka kilibi a te nazoloba makambo ya bato nakoka te yaya camarade na nga nakoka ta mona nga na makambo oyo nasalaka a combien plus fort baninga mama ya biso a combien plus fort baya na nga nga baya na nga bakota mama na te mais soki nalekani ata kutu babetise wana mike mike kaka tobimisaka ya mwa baexemple batomboka mabe ata kutu nga te nalobi soki ezalaka na émission na nga na meme na baninga oyo oh, meme nga te nalobi na émission na nga mo bosali kaka blague moko ya bétise kamba na nga te nalobaka nene mm, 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 oyo eza yo te Tika bango basala makambo na bango, yo sala ba petage na yo nde osalaka se limite. Camarade na nga, camarade na nga kutu Diane Wassa. Sala émission moko na Karine jour moko tolekani kaka na mwa maloba mwa ya koseka tolekani to glisser mwa mwa eloko moko ya mokie. Ndeko na nga te. Ya na nga te camarade, camarade tokutana na classe Diane. Alobela nga perruque yango soki eza ya kobeba na pindoli nazwi kaka oyo na tie ezovanda nango te. mpo oyo na ngai naya nango kole nyonso kaka ebongi bofinga nga camarade na nga totanga na ye na classe na Diane Wassa na Sevigny ayebisaka ça c'est pas toi sala ba délire no nde osala na ba émission na yo déjà ba bêtise ekokota te camarade à combien plus fort ba parents to bayaya na nga to bandeko na nga Jael o deborde olekani olekani makasi yaya wani komema vie na mapeka te 2000 personnes 3000 personnes bakosa yo te nyonso tosa o oh, tofuta yango topaye yango cash toaza na eloko moko te oyo elupe biso donc ntango tosala makambo oyo nyonso totyaka intelligence na babétise na biso tu es allé trop loin ma chérie eloko nini ngo obetela bato j'aime nozela live na yo so periko esimba te nakopindola yango natika na elonga musée eh, nga kutu ezo compliqué nga nakolongola yango kaka ala miso ya bato mama musée abimi Soki kutu Jael camarade nini ya Koffi oyo olingi obetela tolo wa homme mari abima na combien de relation no abima, abima presque na mokili mobimba ti moto olingi obetela tolo ah mwana mama boye te boye te. Boye te, atako balobi succès yango c'est très bien, oza na succès, oza na makambo, moto akoboya yo aza te, mais yeba nini osala, yeba nini oloba. Mobali moko te, donc mobali moko te, loba mobali yango aza mundele to mundibu, congolais, aa na ba famille, aa na baninga, aconsidere na ye. Donc nde toza boye, ndeti nga kutu congolais na olinga te, nakoma makango ya chinois. Po congolais na olinga mona olingi na ote, mpo nayebi te soki aza gaulois ye, soki aza warrior ye, soki aza spiritas, nde ekomeli nga na ba. Donc omoni oyo abengami congolais ni africain, nabwakami na chinois, mais chinois yanga molai, nabwakami na chinois. Eh, boye te ma chérie, non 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 non, tu es allé trop loin. Oke sika moko boye komona yango esprit te. En tout cas bato bayebi so otuti bordure balingako te. Omoni mutu nyonso oyebi so otuti bordure, osololi, otuteli via na bordure, ali o kobima daya na Kofi eza eloko ya soni bato, mpo obima na Kofi te, obima na Akram nde balobaka kuna obima. Donc Antoine Agbepa mobima na bino na ye te. Antoine Agbepa ye mosusu kaka alia moto aza obima na ye mikolo Sindi, moto ako Sindi na asala ata ba 10 abimaka kaka na Antoine te, mikolo nde okoma obima na Antoine. Antoine oyo wapi mobima na ye? Eh, baboti na biso kutu babangaka Kofi. Eh, en tout cas tokóma bayanke na likambo yango. Baboti babangaka Kofi, bamama baolinga bango bima na bakofi te. Ya biso yo jeune fille wana, avenir na yo liboso wana, bana na yo, oye obeta to ke vie jeune, botika kokosa bato. Soki ezalaki soki mpona nini ye nini ye, mibali oyo baboya bino te, me mobali oyo kaka oyo adevierge ya na bali yo, boboti na ye bana. Vie eloko elobi Cindy peut-être aa nango te, mais ye moto aganye nabi eloko nzambe na nga mpe ayebimisaka kaka Laurent Désiré, bato bafingaka yo sepela. Cindy ana ye na eloko yango te, mais ye wana avandi na libala. Yo na bilobe ya na Kofi alobaka wana, ozalaki kaka makambo ya libanda. Est-ce que Kofi aza moto obetela tolo ke vie eloko oyo soki nga nana sida seke ye mpo oza nango yaya? Est ce que obima nao na ye mpo ye aza nango conscience? Nayebi koza nango te. Nga mpe camarade nayebi koza yango te. Obota gaga, tobengana na appel video, omelisa mwana libele mpo na Afrique du Sud. So oboti kuna, soki oza na maladi, opesa mwana libele te mpona oprotéger mwana. Est ce que soki mpe mpo ya kolobela yango, combien de bato babengi bamaladi wana esali nini na Kongo? Babambelaka nka motu, soki babambeli, omoni ke faut kose justifier. Ma chérie, nayebisaki yango na privé, koloba bétise eza kiyanke te. Nga nafingaa te, naloba bainsanité te, mais natalamaka, nalelisaka mpe bato. Jeune, tala avenir, mpo nga nene ya nde na boye na nde ya mabe te. Ata mwana nga nde aza boye, o ma mama bango yo nolinga nga te, azalaka mwana jeune. Respecte mama, respecte ye, aza na baninga. Namoni kosalaki video, oke mpe batata mwasi na bino, ata batata mwasi wana yaya, mwana atikala mwana, leki atikala leki. Ata okomi Beyoncé, preuve ane, ata Fally liboso ya Faustin na bango aza Fally te, aza Fally ye na oyo akomo boko Fally eza prénom na ye ya solo, ma azalaka aigle te liboso ya baya na ye, même pas ata liboso ya Didi na biso azalaka aigle te. Donc na vie c'est très important. Na bien bamusicien yango nyonso oyo bobomelaka bato mpo na bango moko te olinga mwana ye azala lokola biso, moko te. Preuve ane, Fally ye moko apesa exemple ya Marcosis, atiaka kaka soki mpe video moko na TikTok, akangisa ennemi ya biso ye mokolo amona so zolo ne na TikTok. Pourquoi? Parce que peut-être mwana aza un kutu video moto atie ye mpe atie. Donc musicien moko te olinga na ye biso tozala bana na ye to bamembre ya famille na ye. Tala avenir na oa mwa mwasi, tala vie na yo, tala bana na yo. Makambo mosusu eza mambo obetela tolo te. Makambo mosusu nalobi eh, so garçon wana atumboli ye, akoki ofinga bakali, akoki olobela bakali, akoki mpe olobela Koffi, akoki mpe ofinga Koffi, mais atie ka mai, abakisi ka mayele na na buzoba. Trop de bêtises bongo j'ai Mutu nyonso kutu ayebi soki otuti bordure kende na ye bongo alingako te aconsideraka yo te moto yango so aza mwasi elle s'en fout de toi so aza mobali il s'en fout de toi soki réellement oza na mobali oyo okanisaka alingako atali direct no alobi akipe te to areproche o te to alobi chéri tu as bien parlé jael atikala otikala koleka na makanisi ni ata jour moko te ezalaka kaka mpo na but moko Calmos. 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 Nandimi te kolinga plamedi, promedi. Yo vandi. Ata oyoka promedi osala émission ba genre oyo osalaka. Ndeti nga sérieusement na camarade no. So nayebi soki natala makambo no ata pendant 1 minute 30 secondes nakosi yo. Natala yango te, nakoka nakoka yango te parce que nga à tout moment nazalaka na mwana. Bato oyo nasala ba live boyebi ke mwana nga ndeti nga aza salon boye na chambre mais tosala 5 minutes te boyoki ke soit obelela nga soit obima soit oleka kaka. Donc soki natala ba émission nata pendant 1 minute et demie nakosi. Po bana mike ba repetaka oyo boyoka non non nayebi te. Naobundela nao pona ko eduquer muana otikeli mwana telephone na otala dessin anime ya sex star ezo lia nga moral na longoli kutu youtube na tie youtube kidis. Ya nini mama ya nini ya nini tango yo nde olobi oya yaka jael nde obi oya ofinga koffi ofingi mama rifa ofingi cindy Koffi pe ana batu ti. Bata koffi pe bakosala nini? Bakofinga Fally bafingi Nana. Po eke bongo po yo oza na preuve te esika Koffi ayebisi bakali oh nayebi ba jeux wana la plupart nde kofinga wana po ata yo pe nde oza pa Fally. O chretien pe heritier o chretien pe ba musicien mosusu ti. Fally atinda na yo te. Bosala yango po na sentiment na bino moko botia ba point pa ba mikala pa ba bureau ya ba musicien. Oza zoba yo bernice bernice oyo po ye afinga bakali fo akoma na niveau ya betise ya bongo yo moko no olinga mwana o to ndeko no abimisa ba insanité oyo jael abimisi po alobela bakali fo akoma na niveau ya betise lokola mutu azwaka temps ya éducation ya une minute te. Bo encourage Allemagne po biso tozalaka ba membre ya famille na bino te, ba membre ya famille na bino bolinga bokenda bango bongo. Boko ko encourager biso mabe biso nde to biso to ba zoba na bino kati bolinga ba membre ya famille na bino ba se comporter nde biso to se comportaka. Ah maman boloba te pona oyo akokomela nga commentaire ezanga mutu na makolo na ko bloquer yo junior congolo soki okomi susu ah obakisi susu kaka makambo no ah na bloquer yo na moninga ya mutu te so boa ba mal éduqué boa na ba éducation te bokende na page ya bato na bino nga ah te omona nga nayaka kofinga to ebimisa ba insanité mpo ano mosusu toyekola na balabala ti parent moko alakisa yango mwana aza Tomona yango kaka na ba mur ya ba bandal nde bato baloba yango na nzela ba ba na taxi hein. C'est à nous de c'est à nous de faire le choix. oyo bapekisa ntango omona karine ayaka na babétise karine aza impoli mais karine afinga bétise te. Karine afingaka ba gros mots te. Oyo akoya na makambo ezanga motu na makolo ba faux compte ya bino bosalaka bino moko bomicomantere po bino boa makasi na bino moko ba faux compte. Jael soki oza yo koya na kuna faux compte te alingi te. Bino bolingaka biso donc nayebi eza ta na sens ata moke te. Nayebaka te oyo bosala soki babenga yango ki fanatisme to to buzoba haut niveau. Simone yo kende. Jael tala basi ebele bana oyo olobi wana ya se wana elekisa mopao bobala mpe te so olekisa mopao seke eloko yango olekisa mibali nyonso seke yo sava sava ifalaki bozwa kamere moko babala bino na 100 ngombe tanke kaka tootula biso nyonso eh ma chérie Ma cherie en tout cas tozela live no ya 20 heures po wana na mutakala kofi te eza te donc réflexion na wana olobaka etina soki toke na parquet na kodécrire bolumbu na ye ozalaka mineur te ntango oyaka na quartier latin ti oya quartier latin baseraka mwa bamboyo olobi baseraka mwa bazina toyebi ke kofi olomide akangaka badanseuse kofi olomide abimaka na badanseuse Ti olongwa na ki majeur na yo owuti Afrique du Sud oyo okota ki danseuse oyeba ke akangaka ba danseuse abimaka na bango banda owuti Afrique du Sud ti bosali te soki mpe 2 ans 3 ans oyo boso nzoto nde change nango mpo foto na ye wana nango te video na ye wana nango te wana na foto na ye te nde camarade no Karine azalaka nde nango te Bwana bino na ngo te. Yaya osilama. Silama Jael. Silama Jael, silama. Eloloko oyo oza ozoya na makambo mama. Eloloko oyo ozoya na ngo olakisa mokili ke yo yanke olakisa mokili ke yo nde oyo ba betise baloba betise liboso no baza Balongola bilamba liboso no na internet awa baza moko te azui kamere moko te azui ata beda chou oyo balongola bilamba liboso no na réseaux sociaux baza baloba betise mot par mot liboso no na réseaux sociaux il y a rien de nouveau sur la terre eloko ya sika okokabola no Cindy na Koffi te biso nyonso tofingaka Cindy a osukisa mpe Cindy motema te ya dege ya dege bonjour osukisa no mpe Cindy motema te mamikele asukisaka ye motema nga banda evandi boye ye na dege ya na biso ya quartier ya bana cité mais nakofinga bétise liboso ne te ah, ye aza mokongo nga na mongo kanda akoti awa ye ya dege kusu ya leticia na yolanda nayebi biso bozala te na bato boyoka soni te nakokokofinga bétise te ya na dege aza awa Nakoka pe kofinga ata ata betise te nosala ba delire na nga natumboli batu et tout et tout mais nakoma na ba niveau moko lokola mutu nazwa ata temps ya nabi ata malongi bokenda te mpo nga nayebi ke education ezalaka na famille na école na église na quartier bokola na ba quartier mpo nga bande ma biso abokolanga mama nyonso a mama yaya nyonso a yaya Tala, au delà ya ba delire na biso, au delà ya buzoba na biso, ata na réseaux sociaux yango, faut ba respecter bato oyo ba eduka biso. Mama ba gel so ozoyoka nga zongisela gel bana a eduquer. Ntango amona mpasi ya ko eduquer bana, akomona ke biloko mosusu faut respecter. Donc, donc automatiquement faut respecter ba parents no. Bosengo yango te. Kobokola mwana eza pasi, ko eduquer mwana eza pasi, kolakisa mwana ba valeur eza pasi. Kolakisa ba interdiction oyo faut osala, oyo faut pas osala. On ne peut pas tout avoir dans la vie. Tout omoni nyonso wana ensemble nyonso wana nazonyokwama nango lokola lokola likambo mosusu. Donc olinga na ngai te. Stéphane oyebaka yo Jael wa camarade na ngai Nzambe otanga likolo na olinga te. Na olinga te. Nolinga te. Oui. Donc, tu fais quoi? Je travaille, va à la chambre. Hein? Va à la chambre, je travaille. À la chambre, je dis à la chambre. J'arrive, j'ai fini dans 2 minutes. Boye te, moi, maman. Boye te. Boye te. Oyokisa kaka yo moko soni te, osala honte ya famille na yo mobimba. Jael mutu nyonso ayebi biso lelo tuti bordure alingako te. Ma yo ozala boye, nga nayebi yo soki osali boye okokima okoyamba su telefone te, oyamba nga na telefone ata après 3 mois. Nabi avant dans la chambre, bongo dans la chambre, nabi dans la chambre. Boniko natanga ti. Nabi dans la chambre, bongo nalobi nini? Dans la chambre, tu vois, il y avait dans la nini. Oyo misa zoba. Jael mutu moko te ma chérie. Mutu moko te, tu es allé trop loin. Tu es allé trop loin. Jael n'a confirmé. Mama akanisaka azosunga yo oboti otikeli ye bana masunga yo te. Jael fo bazongisela yo bana oyo éduqué. Nde okomi na poto soki ozonga ozwi bana soki ozonga te bengisa bana na poto oéduque bango omona niveau eza mpasi kopesa éducation ya mwana. Non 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 Jael, non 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 non, oyebisa biso awa papa azalaka ambassadeur donc atanga aza instruit atako balobi na famille nyonso liboma azangaka te na famille nyonso yango wana nga mpe ako mal éduqué ya famille kelekelo bien éduqué ya bato nyonso ya presque 90% internet ngai. Nalobi va la chambre, dans la nalobi fais naloba nini o na français yango kasi oyo oyo bino bolobi nga alobi mabe bo corriger nga kasi nayeba na fais naloba nalobi nini po fais naloba nini bino bomoni tala bosala ngai seigneur internet on dirait ebetisa liboma na suki ezosimba te elingaka efingisa nga mbindo bino bana Jael ma chérie Jael non non eh wata mosisi live obi na lobeli na biso ekofi na balobele nyonso dans la chambre eh. Nalobi nini o nalobi nini nalobi va dans la chambre eh, va la chambre eh. Nalobi nini kasi bokorige nga ngomba bon nayoka correction likambo esila ya ndege nalobi ya nini ya ndege nalobi ya nini te nazwa correction moko mbasima nabandela te mpo awa bakangaka bato ridicule. Donc Jael kuna bokoki koloba nete nga kasi olobi kaka soki mpe dans la chambre soki pas la chambre bokomisa ye bango lokola likambo mosusu. Jael Jael nalobi hein ntango bake mais pekisa mpe bakali na réseaux sociaux totumbolanaka na réseaux sociaux totumbolaka bakali aza moto akan Koffi Jael aza moto ya Fally bakotumbolana nga mpe nga bato bafinga nga a nga mpe nayaka so nalobi nafingaka te lokola na mais naza na ndenge na nga nayaka korépondre bato ma chérie bakali so ayebisi Jael aza na sida conscience ya Jael ayebiki aza na sida te aya yo bakali oyo na sida te so na sida seke Koffi Olomide ba na sida ake na il va suka ata babongo il va suka ata babongo. J'aimerais ko décortiquer biso ba partie intime na yo likolo nango tant que ozwi no kamere te likolo nango Abel Version azalaki célibataire moto azwi ye te nde bolinga ba musicien JB Mpiana ti lelo aza célibataire yaya. Ya nini yango? Essaie de Panama. En tout cas, silamisa camarade na yo Jael. Elle est allée trop trop loin. Jael, il faut osala preuve ya éducation, s'il vous plaît. Kotala bato batala biso te. Ntango olingi osala nyonso, ta soki ekohonore ba parents na yo. Est ce que ko honorer baboti na yo? Mpo akoma biso ata na kunda na okomisa na niveau oyo yo okomi te o. Da bafinga ye mpo ngai nakenda koyiba mbongo ya bato ekoka ya mibale ezalaka te. Omoni wana nde ekoka wana ya mibale ekozalaka te. Ah, ya navanda bien omoni donc navanda bien na vanda ah na tie mesa vanda bien omoni katikati makolo na nga silama silama za na maîtrise za na maîtrise wana eloko moko te oloba na kofi oyo kofi olala pongi te kofi abimela bino kuna akosala bino butu butu nde bolobaka abimela bino mari deni nga kofi afinanga kingo deux fois to liboso afinanga kingo ye moko deuxième fois baye na sinzi kaka na mwa oyo so le 3 so le 5 bakofinanga kingo na sinzi namonaki ekomi deux fois na sele akofi akofina su kingo te deux fois wana ekoki troisième fois ekozalaka te mpo nazoli ya badisposition donc donc kosalisa baje omona donc bosala bombanda yo nabaki emoni yo na grâce bombanda bosali bombanda ebele boti bambanda paka bose boke pa ya tabi tabi de montikile bosali bombanda boke bombanda pa héritier boata na wi bombanda boza ata na ba 8 à 9 bombanda to 10 bombanda mais boza oseka ensemble bolingaka mibali moko botunaka boye mobali azala ya oyo akomi oyo akomi oyo akomi ya oyo azongi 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 kuna azongi kuna botunaka bongo kufa finaki ngo deux fois première fois eza mambo ya manike afinaka ye moko deuxième fois akofinaka a le 5 entre le 5 to le 3 décembre okande le 3 de janvier wana bayaka ye na Cindy Cindy na préféraka kuya kofi ye moko ya Cindy mpo mona Cindy aniema kaka na suka moko mpe na niemi ye bitumba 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 na obengani bango bakei boyaka susu te. Donc un moment faut kosilama jeune silama okoka koexplike biso okoka kodete mpo moto aka kofi oza yango te soki oyo na kofi botongi fali bozali mwasi na mobali mwasi na mobali kutu mwasi na mobali baotonga baparent mobali baotonga e mama balekisa senga mwasi na mobali batongaka kaka Eh, mwasi na mobali donc bozali mwasi na mobali soki bosali 5 ans so 6 ans ensemble donc osali no 7 ans na obima na Antoine moto abima na Antoine aza te bato babima na Antoine Aliya bagode wana basi na ye babima na Antoine mais yo obima so pene ekatchaka ye soki mpe akramoge soki mpe nani yango wana obima na ye o bobima na Kofi na Antoine akwepa te okofinga mama Rifa ata ofingi mama Rifa mama Rifa akozwa na 60 ans azwi fiancé na ye ata ofingi mama Rifa ata ofingi Antoine yango Kofi Olomide Kofi Olomide bino mo badanseuse yo ntango baninga bazwa bake Kofi Olomide asalaka bango boye asalaka bango boye yo ozoleka na TV wana na ti oyo bakoselaki makambo etu etu lelo sikoyo mpo yo okomi pampa fali ndondo ake makambo wana nyonso ya solo biso mpe tondima yango to yo mpo oyo okosele mpo baninga to tala les écrits les paroles s'envolent plus hein. Dans ce monde les paroles ne s'envolent plus ntango baninga bazosala baémission balobake Kofi abimelaka biso na butu ayaka biso lokola modèle ya mari de nuit Kofi boye Kofi boye yo Jael baémission eza ozala koya non baokosa Kofi c'est un papa pour moi Kofi c'est un père pour moi bongo lelo okosi déjà okosi mabe ya Kofi eza te. Soki eza mpo na bombanda, bobosala bongo. Soki eza zuwa ye, soki yo oboyi ye, ye atikali na zuwa na yo, eza normal. Soki soki yo bobi ba jeune bo yo yo ozala na ndako donc obi mpe makambo Ken Mpiana aloba ezala ya solo nde azalaki na ndako ya Roger aoyaka kozwa nga tozalaki ya mbala oyo ezala bongo te ou jeune yo bobi ke Ken Mpiana azali na raison donc to considérer makambo nyonso Ken Mpiana alobaka mpo na bino ata moko te eza faux. Donc nionso na oyo azoloba pona Fally na oyo azoloba pona orchestre na bino nionso eza vrai po yo moko oyebi ke Ken Mpiana okosa te azali na raison. Mais makambo nionso yo oyo oloba pona Koffi zero lokuta toboyi yango po baninga ta yo osalela Benedicte wana ba emission ti Jael oyo wana oyo wana afunda Koffi comme nene yango mwana ngo Fille moko ya misu minene leka Anya. Kombo ne nani? Leka Anya kombo ne nani? Oyo afundaka Koffi. Yo osalelaka ba emission ka kosi ti. Ke ye moko mwana moko abimi na Koffi. Beni soki pe Beni. Osalelaka ba emission ka kosi ti. Ndenge yo osalelaka Beni ba emission ka kosi biso pe tolobi oyo nionso oya nango luvunu zero okosaki mopao. Yaka na tant que video eza te. Po Koffi ata atoli biso audio Koffi ya biso yaka eh nde balobaka eh na ba mopao quoi yaka na tokuta so na Del Piro déjà confirmé que bosa 7 ans donc so abengi so na Del Piro c'est normal aussi po 7 ans d'ailleurs okomi mwasi ni mais yo mwasi obimaka na akran akran Roger papa akran Roger na 7 ans ata bengo hein petit na nga yaka na Del Piro 7 ans c'est beaucoup Ata bengo na Del Piro. Ozali mineur, ozali mineur, bien var video. Tozela video. Video. Po na ko soki banani na koyebisa ba ba doyo ba juge jeune bino komona ba ba donc oyo bani Koffi nde aza boye aotinda bakali aloba na aza na sida boye pourtant na bima na ye akosalaka boye asalaka kaka boye bon toujours tu avais quel âge ozalaka majeur Yo moko olongwa Afrique du Sud oye ki danseuse. J'ai fait ceci, j'ai fait ceci. Eh, soki okofa bino je suis pas sorti avec elle et tout et tout. Po nga deya makambo oloba nga na nayebi yango. Na na incapacité ya oloba yango. Oyebisaka na yaki oko expliquer nde boye boye boye. Nayebi yango. Mais nako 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 expliquer yango te. Naboyi mwana aloba kutaka na video oyo. Na mama azoba mama kizengi na cha mutu na se. Andre na boye compliqué nga awa kosalela mwana devoir te. Donc, eloko moko oyebisanga okoexplike bajuge baverifie est ce que ya na sens boso jour ngo apakoli nango mafuta kasi est ce que ya na sens mpo eloko moko oyo oloba na ngai ayebi yango oyebisanga est ce que donc est ce que est ce que wana eza nini Ata soki oluka ngunda yango okoya obebisa reputation na yo te soki olunga oluka ngunda kende olobela yango mundele kuna lobela yango mundele kuna ozwa yango mukanda lobela yango mundele ozwa yango mukanda yaya bana baokola jael bana bi eh, ngai neneya Nga nde na vandaka chaque jour na mutu na nga na reflechissaka nga moko Stephane a comprendre que tokima Kinshasa po bakanga mama moyibi na lukaka non ti lelo luka donc dejà na na sisa likambo yango na bongisa yango moko Stephane na otuna nga nazala na explication claire et nette ya opesi elia nga na mutu Maman, pourquoi on a fui ton pays Parce que j'avais volé, soki pe nini wana na ko expliquer parce que parce que elia nga mutu Sikoyo nabakisi susu makambo oyo. Ii! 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 Mm -mm. Nabakisa te. Nabakisa te. Nabakisa te. Donc, un moment dans la vie, il faut savoir nini osala. C'est très important. Soki mpe baninga soki oza kosala mpo mpona koluka poto okomi nga napekisi yo tofinga bakali bakali atumboli yo lobela bakali mais ata ntango oloba faut mettre de l'intelligence dans tes bêtises. Na vie faut ozala na bato ndeti nga nde aza boye ko nayebi ke nde naya kosala ba live na nga na peta peta na nga ah nayebi ke nakoki jamais ko enregistrer mutu mpo na na mutu moko ayebisaka mokolo kaka ko enregistrer mutu mi blokele ngai na telefone na yo mokolo na oyokaka yo enregistrer mutu obimisi voice ya mutu nga so omoni nga na tie voice c'est que mutu atindelaki nga voice ayebisi nga tya bato bayaka ti neneya youtube nga na enregistraka bato te nayaka mpe na bavoice ya bato te mpo naza mpe na bato oyo nabangaka bayebisaka mokolo komeka koenregistre motu yo moto ntango osilisi koenregistre omiblokele nga sikoyo lokola nakoperdre bato yango te nakobloke nakoenregistre motu te yango omoni ngai nalobaka nga moko naolobaka makambo na nga nakoya na preuve te soki jour natiaki voice ya grâce eh, mpo moto yango oyo apesi yango bavoice yango na bavoice ya grâce oyo kuyafikiana te azobana na dege te na bavoice ya grâce ta omoni ngai natyango tanke moto apesi yanga kaka mpo nayoka nde nasengaka bapreuve natie te eh. Nazokoma makambo eleki ebele na mboka. Loso afilura tala ya no niveau akomi succès jour wana olobela ngai nationaki yoka monoko makasi ok jour alobi Didier Virus Didier Virus ana etolo Jael non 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 ma chérie non boza baninga te boa ba camarades te boyo boye ensemble même biso bosala ba omoni okota na katikati ya bato bosala ba délire mais bosala ba délire babike oyo alinga oyo faut respect toseka tosala ambiance mais ye aza motu bato barespectaka alinga ndeti nga nayebi te pa motu nini akosalisaka bajeu boni kosala wana aza te. C'est la honte. C'est la honte. Nakokoma yango c'est la honte. Osali soni Jael. Petite sœur osali soni. Ndeko ya mwasi osali soni. Osali soni. Tout le monde na bato mpenza na yaya yango ayebisaki yo mpe ke jael etu etu babetise yo moko yaki papo apekisi nga betise mais yokanisi mpo na kodefendre yaya ndeti fali aza na besoin ya mafinga te. Fali abeti 5 concert na 5 jours, est ce que ana posa soki obakisela yango mafinga? Fali abeti 5 concert na 5 jours soki mpe na 3 mboka, omoni niveau ya artiste wana? Est ce que mpo na yo mpo na yo kokitisa mpe Koffi kaka nde Fally abeti 5 concert na 5 jours na 3 mboka, okitela yango Koffi kitoko sans kobimisa ata mot moko ya insulte? Sans kobimisa ata mot moko ya insulte, okitiseli yango ba Koffi, ovandi kaka 5 concert na 3 mboka na 5 jours. Tu es mon, oui, tu es mon bébé chéri. Oui, tu peux me donner le pain et mon jus? Je veux le pain, le jus, viens prendre. Je veux le pain. Oui, viens prendre. Oyo na posa osala neti Fally eh, aza na posa oyo Fally asala mpo neti nga aza na journaliste ya motu te mpo soki aza bien aza journaliste ya Fally nolelisa ba musicien sans mafinga. Soki oza journaliste ya Fally ata pendant une semaine nakolelisa ba musicien sans mafinga, sans ata kobimisa ata mot moko ya insulte. Osilamaka eloloko oyo ozoya yango na makambo na vie yaya. Ah, bana mondele malheureusement oza na bana daya na kati namoni pa biso bazobengaka mingi, nayebi te mpo nini baobengaka bayana baobengaka mingi, nayebi te mpo nini baobengaka. Ah, nalobi ah, est-ce que nga bisi mwa beti bayana bato basika mo makasi nayeba te basika eh bato oyo balanga nene ya bongo opesa mwana lipa ozofina mwana nga lia lipa boye te, mwana nga mpa lia lipa po ofinele boye ofineli ye boye ofineli ye boye ofineli ye boye après alie po bino bolandela makambo tia bafoya bato ntina makambo lipa mwana nga moko toko na monaka ozofinafina lipa mwana bongo mwana nga lia lipa fo finafina. Po bino bolandela makambo ya bato, apo boyekaka nini ya yo moto oloba makambo ya bato. Bolandela kofina lipa mwana nga mwana nga po alia lipa fo fina ngo fini ofini boye ye mo abenga yango soki oscrucha yango soki oscrucha yango na français yango soki akosaka nga apo opesi nakobongisa periki te periki oyo elingi ka ehumilie ngai bizanga mwa kabila lepe ah bada jeannette mpe mwa bakufi oyebisa verité te soki kuna bomoni nkombo na nga kuna bosignale ngai decompte ya papa mpe no tozwa te ya vieux laurent mpo nga mona bonjour apake nazala na kingo te natali pa iolela mama soko otali muze otali nene ya bilongi na biso ya famille natali pa hmm, nga na kingo te natali vie muze mpe kingo te mais sikoyo nde bofinga mais bosala mabe botala peut-être que vie muze akufa mpo na ekolo mais tokokana mpe na da jeannette bomona botyaka ngambo pwana botyaka mpe bobwaki na da jeannette bino bokangami kaka na ngambo bo da jeannette ngambo na mona da jeannette tozala na train yolala mama sakatali nawa otali dada otali vielora Bilongi na biso ya famille. Yalala mama yalala mama yalala. So na biloko soki na benda periko tala na ngai na rosette. Na osala suki kaka eza mikusu boye na ba col col na moda na tie live ba na bi eh viens Laura viens Laura sort dans mon corps viens Laura ya lelo ndenge eza somo ya ki viens Laura ya lelo eh, ya muze na safari ya chocolat moto moko atie nga na safari ya chocolat yango hmm, atie muze na yaya ona mo bien Laura prends prends le pain bon natiki bino gel naozala na 23 heures ntango kosala live tanga komba camarade a konfi yango ozobima naye soki otangi te Eh, ka bambanda te batia yango bakere soki otangi komba ya camarade ya kofi yango obima na ye te ngai nakoya kotanga lobi na neve bisous je vous aime que dieu vous bénisse a ah, 22 ans nakeyamba baya nanga baobelaka nayebi te bango bazala batunisaka makambo. Na micro libre oza libre loba ndenge olingi kasi kofinga te mpo jemima ibele alobi e Awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima.